Mbote, mbote mingi bandeko balandi Henriette Kilumbu Shembo TV. Botala biloko eza kuna liboso. Baabonnés na ngai, bambote mingi bazosapoti biso. Oyo ezaka télé réalité, tokomi na biso na ndako, baprisonnier ya ndako. Mwa eloko tosali, mwa video, mpo eza mosala toponaka. Moto mosusu akotala bo akosepele mpe aoki appétit. Mwa matembele balambaki, babukaki na bilanga ya fraîche, bakalingi yango, siko tokata yango na fufu wana. Siko makayabu, makayabu moko basango na matungulu, kitoko makasi. Ya bo mpenza bozanga, bozanga komi abonner te. Baya mwasi na esablo mikolo nyonso, bozala motema malamu. Siko tokobeta yango na fufu oyo ya kozanga mawe, mawa mpe te na baabonnés nango ya kozanga kilosoma. Makayabu kalinga yango mpenza, mungu esila na mwa matembele na fufu. Pilipili eza te, bota pilipili te. Toprésente baabonnés na ngai liboka pilipili. Koliaka fufu na koliaka pilipili na sani te, na liboka, na liboka ndoko ka peti makasi awa. Epesaka liboka yango, tolakisa. Omoni mwa pilipili wana moke kaka, me totuti na liboka. Lakisa nzeta liboka na biso, lakisa yango bien kuna. Tiango kota fleur kuna, bamona. Telemisa liboka kuna, tiango kaka tuta. Liboka na pilipili yango wana, kamwa liboka moko ya moke. Oyebi bamama biso akala bazalaka mwa baboka moko ya mike mike. Bokotakota, bomi abonner par Kilimushimu. Masolo eza kitoko, abonnez-vous.